ekoki, ntango ekoki. Ah, Nzambe naleli ye, tokomi solo suka. Pasi eleki na mboka bandeko, tokomi suka ya bomoi. Mboka ezanga bakonzi, ba peuple bayebi epai balela te. Oh Nzambe, yo Nzambe. Tobunda na mondele, tolonga bitumba ya koloni, tozwaki nzela ya boleki mpo na kolonga bomoi bwa biso na mabele moye etikela biso na bino bankoko. Mabele moye tokoloba ete Kongo nde mboka, Kongo nde pembe ya nzoku, Kongo nde moto ya nkoi, Kongo nde oyo epesameli biso na bino na ndingisa ya boluki bolamu bwa yango butu lokola moi, atako na litanga mwa suka ya makila ma biso na ntina ya bobikisi mboka oyo, mabele ya Lumumba, mabele ya Mzee Laurent Desire Kabila, mabele ya Kipanvita, mabele ya Kimbangu, mabele ya Simao Toko, mabele ya Kakiamange, mabele ya Kabange. Tokoloba ntango iso ete ebongo lolenge ya mandoki, kasi ebeteli ya mandoki yango ekwami na mabele na ngai ya Kongo ya bosomi, mabele na yo, mabele na biso iso. Bandeko ba ngai bakali bamike baye bokwami epai na epai, bakulutu bamonga baseka iso ya ekolo Kongo ya bosomi, naliki na bolamu ete ntango iso tokolobaka bamama likambo lya biso ekozalaka na elikya ya kolikia lisusu mpo na kolamusa moto bwa biso bamate Congolais to mpe moto ya Afrika esi alembi, akomi lokola ngbongbolo oyo ezangi atako mwa litanga ya mai okati yango ekoganga butu lokola moi. Eyembaka mokolo moko sina moi Tabu alobaka ete ya solo boyoka peuple mawa moke mikolo iso be makambo bamboka iso na mokili yango ya ngele, mokili yango ya babai français baye kopema na saisai. Ebongo mpo na nini Kongo na biso ntongo etana obe makambo, midi etana obe makambo, pokwa etana obe makambo, makambo ike? Toluka ntina bandeko, toluka ntina, ntina yango yango tokoluka yango biso na bino. Kongo etikali mboka moko oyo etondi na nkita mike, mai, zamba, lolenge bokobikela ete eyi bongo enkriste te patuma ngenda. Kongo etondi na nkita, Kongo ezangi eloko moko te, Kongo etondi na makambo kilikili. Ozongi epai na epai, zamba ya boye ezali te. Ekolo Kongo na ngai ya bosomi, Kongo na yo, Kongo ya biso iso. Bolamuki ya Kongo ezali bolamuki ya Afrika mobimba. Afrika ekobika te soki Kongo elamuki te. Afrika ekolongwa na bowumbu te soki Kongo etelemi te. Lisiko ya Afrika mpe lobiko ya Afrika ekwami na Cameroun te, bandeko ba ngai, ekwami bongo na Zimbabwe te, ekwami bongo na kati ya mabele moye tovandi ngai na yo, mabele ya Lumumba. Ebongo ntango tokozala ntango iso na papa Kakiamange Mbala akotela babutu lokola moi na mobu 25 ya etumba mpo na kolamusa ko lisiko mpe lobiko ya moto moindo, loteli bongo lisiko lya ye ya elimo. Ntango tokomono na mosika likama ekoya, likama esi etelemi na kati ya mokili ya se, likama esi ebelemi na kati ya ekukeli ya biso. Tokanga monoko, likama yango ekamata bayimboka, to esengeli tobwaka naino mbongo penepene mpo na kobundela bomoto na biso na bino. Mosala kosala lolenge ye wana, nayokamata mbongo yo nalei mituka na tamboli na yango, soko eyindi lobi na tongo, mituka, ndako, mwasi na bana, bato mosusu bakokamata bango mpe liwa ekoyingela kati ya bato. Afrika telema, pamba te okozala lokola longembo bakobengaka bongo chauve souris, ayi ndeko ya ndeke te, ayi ndeko ya nyama te, bandeke ya bie mapapu oyo tomoni ezali ya biso, kasi monoko oyo eyi ya biso te. Tuna bonguma okozonga okoya longembo bambwa boya ndeko na bino bie monoko ya solo eyi ya biso, kasi mapapu oyo eyi ya biso te. Ndenge elo africain akomi elobi nini elongo na biso na bino? Tolanda balilingi oyo, yoka loyembo ekomi kati ya sese na yango, mpe nsima yango tokomoyebisa epai na bino mokolo na yo tokomi epai kani mpe toyi bongo elongo na nani. Afrika batelemani e ngonga ebelemi. Tous concernés. Nani akoti na bilanga na nga loso mosusu masango eh. Nani akoti na bilanga na nga loso ye? Mosusu masango eh, ayingeli anyati nkona iso ya ngai soni te akomolona ya ye ayingeli anyati nkona iso ya nga oyikola lisusu na bianga ye aya yo omona wapi balanda mobebisi ata na kimia akozongela mbeba Afrika nayembeli yo mpona kolongwa na mpongi na yo mompaya ayaki na mayele maye na makolo maye anyati bakoko boso bakoko bakomi bawumbu ya bapaya tala esika elanga na biso ezwa mokolo mopaya ayaki na mayele maye. Matondi mingi bandeko ba ngai epai na epai. Naliki na bolamu ete bolandi loyembo yango na angele mpe na etingia eyi bongo mbwakela te Gilles eh, Presley tolongola yango ino pene kikumba Papa Wemba Shungu Wembadio nde moto ayembaki yango alobi Afrika leo nayembeli yo mpo ete olongwa na pongi na yo Eyi loyembo oyo ngai nde moto nakomaki yango te, elongo ya biso na bino. Bandeko ba ngai, likambo oyo tokolobaka, topesaki mbela na basali na Nzambe, na bayi politiki, na bayi eh, losambo epai na epai, oyo abikeli ete makambo apa atoli ya koloba esengeli na yango te, elongo bayi na yango te, ayi kobungisa makanisi ma ye, aya akwama elongo na biso na bino, atako mbongo afuta te, kasi abundela pe alongisa makambo ma bango. Nabikeli moto moko te, abikeli epai na biso na bino. Toyi na olomami elongo na biso na bino, kotambola obe na kati ya koluka bolamu ya mboka yango, ya koluka bomoto bwa biso na bino, na Papa Atoli Mbala Kakiamange elongo mpe na Denis Mambote. Kulutu eh, boni ekolo nde natunaka yo wuta kala yambo nakota kati ya masolo boni ekolo boni libota boni makambo iso ya bomoi ya bato ekotambola olenge kani ndenge okomona yango. Tolobaka po na mutu te mais totalaka Nzambe Tata. Hum. Motuna na ngai ememami na kati ya mokolo mwa lelo kati ya ekukeli ya yo, tokomi na sitando eke ete Afrika Nzambe na yo nde nani? Afrika wapi Nzambe na yo? Mokolo moko toyambaka yo olobi ete Leopold II ayebisaka na ba missionnaire babaki kopona koteya bato sango malamu wana na kati ya ekolo oyo, alobaki bango ete bato oyo bokoki koteya bango, boteya bango makambo ya Nzambe te, pamba te bayaka na Nzambe na bango. Likambo ye wana etungisi motoli ya ngai. Nake kokutana na papa Atoli prophète Kakiamwange, ye pe alobi ete obe liloba moko oyo na kati ya monoko lia yo. Motuna etunami, likambo yango olobaka Afrika Nzambe na ye nani? Papa Sony, yango nalingaka yo na mama likambo oyebi nde kososola oyo etangami na nzela oyo tokotombola lelo loposo moyindo. Nazongela yango ntango nyonso tuke bato bayebaka mpo bakanisa neti bonzambe ebandi kaka lobilobi oyo na mboka oyo ya Kongo oyo. Afrika depuis kowuta na kati ya Egypte mpo na déchirure ya Egypte esalama topanzana bato na bato bakende na bacoin oyo ya bango oyo ndenge biso ba peuple bantu to se retrouvaki na Afrique centrale. Mais papa Leopold ii lere ba missionnaire bekomaki ke baya baya koteya biso na colonialisme ayebisa ye bango bokeba bato bino bozokende koevangelize mm. bayebaki nzambe, nzambe tata liboso na, na bino eloko oyo ozoka babengi kombo colonialisme ezali kokotisa moto na kati ya bowumbu. Bowumbu wana ememaka b'exigence. Yango omoni ndenge bango bakomaki, balobi bino nzambe oyo ya bino bosambelaka wana aza nzambe ya malonga te, tala biso toyeli biso bino oyo ya biso. Soki botamboli na oyo ya biso te, biso na bino moyen toyokana malamu eza te. Papa moto aye na munduki, moto aye na fimbu. Et puis yo ozomona elamba na sima na ye, ozomona nyonso na sima na ye. Sipa asombi bino na mboka, okotelema na moto wana na monduki yo wana na nzete kokobanda ndenge nini? Yango ekomaki tosadere na bonzambe oyo ya bango na makasi, na se ya pasi, na se ya pasi mpe na mawa. Me likambo nini eyaki na ntango wana? Mondele alobi ba nzembo ya bino ya kala wana boyemba yango lisusu te. Mm. Soki bolingi tondima nzembo bino bokoyembela Nzambe, botia kombo ya Jesus. Mm. Epai mama likambo ebandaki. Bakoko bafandi, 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 babi bon, tosalela bango nzembu na kombo ya Jesus, mais totala soki mpeve oyo ya biso ekokangama. Yango tino bato bayembaka, bayembaka nzembu wana mais bayebaka te kuntiya velela. Ntiya velela elobi boye, Jesus toyeli bino na mboka oyo awuti mpe na likolo oyo azokende, kolela eza te, minyoko eza te, pasi mpe eza te. Alors boyembela ye ndenge wana. Bakoko babi d'accord, toye koyemba kuntiya velela tusinga kwe nda Yesu singa kutufwi ila kukondolo dilu ye mansa nga Yesu mvulusi. Omoni ntango kombo ya mvulusi ebimaki ya Yesu na mokili oyo, yango wana po totali biso totanga mama Kimpavita boboyi, totanga papa Andre Matswa boboyi, totanga Mfumu Kimbangu boboyi, bosava kunti ya velela. Me nzembo wana lere eyembami papa Soni tino tozoloba ke mpeve nde eza nde na Afrique centrale. Mpeve ye lisusu makasi, mindele babi bokata biso tokanisa mpeve ekokita, eye lisusu makasi boye ti yango tokangaki maboko ti lelo oyo tokoti na nzela ya bango. Malgré nalobaki pas de discrimination des églises, mais eza soni ti na suka mpenza moto moya ndima akanga mongongo eza te, mpo bosomi yango mpe na Kongo si eyaki. Donc cela veut dire que mwindu aza libre. Yango tozobenga deuxième colonisation spirituelle. Tozalaki na colonisation ya liboso oyo esengaki biso tozwa indépendance, toleki na eteni wana. Lelo oyo deuxième colonisation spirituelle, totali bonzambe yango bato yango bayelaki biso, me lelo tota bango na mosika. Soki bafungoli yo miso, omoni ye na maseke. Bafungoli yo miso, omoni ye na mapapu, omoni ye na mokila. Oh, oh, bonzambe yango yango oyo. Me lokola to wana likambo aloba tozika maboko okangi yango oyo lelo nayabaki ke na emission ewuta ekoleka mundele so tobi totia ne limite ya tikala na ngambo ya mer Méditerranée, biso totikali na ngambo ya Afrique. Ye aza na besoin eloko, tosalani échange, soki bapie biso 10 ans ma Afrique etelemi te. Mais l'heure ye azali awa, songisongi be ye, makambo nyonso be ye, Kindoki obe ye. Kindoki obe ye, bonganga be ye, science be ye. Sikoyo ya kolinga biso toyokana na biso na biso sans ye azala tino tobengi baninga na biso lelo bamundele ndombe. Mundele ndombe ngi oloba moto oyo akoti na misala ya mabe ya mundele maza na loposo moyindo, ye wana tokobenga ye mpuku mununi. Epai aza mpuku, epai aza ndeke. Sikoyo kodifferencie na nini na kimundele ndombe? Longembo. Ngembo ye wana tobengi mpuku mununi. Bible kaka oyo bango baye nango elobi honorer ton père et ta mère. Sikoyo nde nga nazolanda maloba Bible wana, so batuni tata na nga nani, nzambe na nga nani, naloba moyindo te, mpo yo koyebisa ngai ya pembe namona na ngai ye te. Eza ata na ndoto namona nzambe ya pembe te. Komona Bible oyo eyaki koteya biso awa, ka bakolo Bible babi tokota na légalisation ya homosexuel. Papa namoni mpenza pasi, motema ekufi nga. Mobali na mobali abala, mwasi na mwasi abala, babanda koadopte bana. Bonzambe yango yango wana. Me tala bamboka ebele, bango nyonso babeteli yango maboko awa. Petit.